Liboso ba guerre yango ezalaki, famille ebomaki moto. Tomoni c'est comme si guerre yango ezongi lisusu. Nini yango lisusu tomoni na sœur na yo moko afandaka na Brazza, toki il paraît abota na mutu moko ya théâtre, nayebi te omeka mpe ko expliquer biso guerre yango elamuki lisusu boye pourquoi? Moto alingi atanga na mosusu nkombo wana bando obokoli ebanda ti mokili ekufa. Bato bavanda na Brazza bakeluka no vie ya Rifine Olangi. Atika oza fille ya ndako ya 50 $ te. Moto na famille na biso namona fille ya chance lokola Rifine aza te. Nde babota biso nyonso, ba Irene, ba Blandine, ba Eve, ba Christiana, biso tuna bota biso, moto aza na chance lokola Rifine aza te. Mokolo otia choisi matata micro, tuna ye Rifine Olangi aexplique. Mokolo otia otia na papi boto micro, tuna ye ke Rifine Olangi. Mokolo otia Charles Okoto micro, tuna ye Rifine Olangi. Mokolo otiwa, mokolo ozwaka micro ketiango Francis Molenga Njoko, tuna ye Rifine Olangi oyebi biso. Wala okenda Braza, okenda Braza te, okenda pa mamona ezalaka yo nani Pegi akendaka pa ya abiya mwana na Braza kozala nani. Mamadou. Sikoyo tuna Gay Mamadou akendaka kuna. Sikoyo kie Rifine Olangi ayebisa o kaka na biti na biso tikoma na biti ya Braza. Keye tuna kie Rifine Olangi bayebisa kende baboîte nyonso ya Brazzaville. Na opesa kaka kende boîte nyonso ya bana, oke na Ramdam, oke na baboîte nyonso, oke na Chitemba, otuni kie Glo Olangi, baoyebisa, baexplique la personne. No mosusu azangi eloko ofinga, ayaka ofinga ye moko, ofinga olingi ofinga likambo yo mobima na mobala maboke mpe. Mobala maboke. Maboka mpe ya sona ma copine Joel Maserika. Mais toyoki yo mpe explique biso mpe na video wana abi okaka ansi ozala luka obima na ansi, ansi nde abwakisa bwakisa yo. Ansi lizoloka madame Mike la Duchesse se boyebi bosala makambo ofinga bato te, boyebi makambo sikoyo koya mondongo sika okomi nzoko koma liboma moso moto okomi koma liboma sikoyo eloko ezanga kolongwa bilamba tema koza zoba na nyonso. Osangisa bato ya théâtre mibale na la Duchesse na ansi. Likambo aloba na sikoyo kuna kobenga ansi sikoyo eza lokwa ya buzoba ya loko kotisi ansi. Nga na solola na mwasi ansi, ozokotisa lokwa ansi na buzoba, ozangi eloko oloba. Sikoyo Gloria r ozoloba na bapropos no, toyoki sœur no aza na niveau ya bafille ya ndako ya 50 $ te. Siko 50 $ yango elakisi nini? Nayebi te pourquoi yo tie ka valeur ya fille ya 50 $ te. Parce que ya frein na 80 000 francs et quelque. Est-ce que ntango olingi ofinga motu, mitala na yo moko? Ntango ofinga motu moko, yo moko oza na vie nini? Parce que nana ntan fula moto ya liboma te, motu moko aza na liboma na problème elamba na problème ana problème lokola Grâce alinga biloko ya ndambu ndambu, bakabeli biloko ya ndambu ndambu mpe malonga. Oza na biloko ya ndambu ndambu moko, eza biloko babwakaka na baballon ya ba 2000 francs emo ekoma ere na butu ekomi 500 francs opumbwa. Olobi? But na moi, talaka moto yaka na Kongo. Siko alati butsa bandoki mpe butsa bandoki omoni babutsa oyo balataka na neige. Sikoyo alata butsa neige na Kongo, nayebi te soki omona neige na Kongo. Na yo mpe olati nini? Nga neti lipapa Louis Vuitton plus ya se carré, je suis très relax. Ok, alors Gloria. Azur, tu manques à dire mosu moto abandi ya liboma na problème ya vie, aa problème ya ntasiko ndako ya moto avanda eza nano oxygène te. C'est normal bafinga bato parce que ndako moto mokifo ndambo eza mokili na vie ya lelo. Nous avons toza na bandako ezalaka eza chambre, salon, cuisine, salle de bain. Salle de bain eza na fenêtre nango, eza na baconstrant nango. Chambre eza na mosusu eza na deux fenêtre to eza na moko mais ya monene boye na baconstrant nango. Salon eza na bandako mosusu basali eza mosusu ba deux portes. Okanga ndako nanga, salon aya na deux portes, cuisine nanga aya na deux portes. Mosusu se retrouve ke ndako ezaka douche ne aya na fenêtre te. Eza toyeba te so eza ndako nini. Salon kuta eza mo salon kota ata 20 personnes, nakosi 20 personnes tokangama te mpo eza climatisé. Jeune fille ya lelo, ndako ezala na ventilateur ya 15 500, kodisita na 12 na koti ekoma 10 000. Parce que ventilateur opem ndenge ezalaka soki baluki kaka banda 2 jours ekangisali te. Parce que tu viens de parler de gens que tu dis que tu es madame, je suis désolé, le mot madame c'est pas employé ça. Bon, opesa signification madame elingi oloba nini? Moto osenga bambongo, obeta matola ba 5 $ ba Heineken apo bokoza madame? Non, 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 non. Peut-être kozala meilleure façon, azozela jour akota ndako ya libala nde azala na ndako ya monene peut-être. Mobali biso siko seke biso bamisusu mibali fo babala biso, banga biso parce que d'abord mona kofuta bango lopango, c'est bon wana bonnement, c'est bon. Moi ntina okufa ken, je pouvais pas passer à la télé na liputa na tolo pour d'abord éduquer ba fan, éducation pour d'abord ba fan nanga, parce que nous sommes l'éducateur de la masse. Yo mibengi soin eza yo nde, c'est bon, on accepte. Biso toza bama nzanza. Na éducation na mutu no, est-ce que na télé vraiment na liputa na tolo? Quand tu le fais, oyebi ndenge oya te. Temaki boza mpe ya borata baéducation nyonso mokili. Pamba ngai alobaka ata ndambo naza ndambo baparent, église, école na ya leta. Yo sikoyo nyonso orata, c'est normal. Seke famille na bino bayadikaka bana mabe. Eh, oh. Aza ndeko na yo quand même. Eh, na ndako na biso moi moto empole aza moto abebako moto eza ngai. Kasi ndeko na yo te. Kende sanga na bilikambo ya sikoyo na ndako na biso sikoyo wana avanda te oza na éducation ndako na biso ndenge. Parce que Rifine n'a pas le temps de répondre. Rifine naza bongo ayebi ku makambo na biso te. Aza na temps wana te. Ntango oyo ngo finga no grande sœur na nga. Est-ce que tali no ya na? Tu as regardé ta sœur? Parce que Rifine batia na photo ya Rifine ba page boluka no photo ya photo ya Rifine olangi. Bo comparer na lina nzete. Ah millionnaire. Moto afinga nzete aza na ba million. Ye sanga ndeko ya Kabila oyo basufraka aza. Oyo afanda na ndako ya 50 dollars. Jeanette Kabila afanda na ndako ya ndeni. Nga alobi moto obenga nzete. Oh, Jeanette Kabila aza leka nani? Ya Kabila aza nani? Oganga oleka millionnaire mona ndako ya 70 dollars. Parce que leka millionnaire faut mona baba nini? Bayebaka mbuma na nini? Na nzete nango. Nzete na bambuma nango nde baloba. Sikoyo oganga kowa danger. Ya tondimi nga na batata biso batata botanga Blanchard Lwanzola Mobola, c'est bon. Ndana biso ya zo comme na sasa etondaka nango mai makasi. Siko mère na biso ndabala colonel asala ba vinaki na bapoto bani bani par rapport à par rapport. Na ndimi siko yo leka millionnaire. Oyebi ke ofinga obi yani aza neti nzete. Ozofinga déjà Grâce Temo mpo baza te ayi moko. Te, il y a des tailles, des tailles. Il y a des moke et des moke. Il y a des minene et des minene. Eh, eh, eh. Moi, c'est quoi? Ozala biso babola. Bon, leke millionnaire, on a fini. Wana ezaka associé. On a problème ya oxygène, on a problème ya santé, on a problème ya lamba, on a problème ya vie, on a problème ya relation, on a problème ya carnet d'adresse, on a problème ya téléphone. Eza petit le Blackberry basala sous téléphone. Blackberry osala téléphone, te téléphone ya Blackberry esila kala, sikoyo oza na Blackberry. Eh, mo ozalaka na Alcatel, ya mai ya rouge. Sikoyo ofinga bato baza ba S9, baza ba X, ba téléphone moko ya cher. Sikoyo ovanda boye, moto ovandaka boye, moto moko mosusu ana billet avion na kingo, ana billet Chine na liboko. Toi, tu viens dire n'importe quoi, moto abongo sikoyo ovanda olanda sikoyo omeni obangi no ebele ondo ofinga no bato. Gloire Olangi, est-ce que ozala mpe reconnaissant ndenge amema yo epa mopao azobondela Kofi po asala no émission ya liboso na vie bokanga na ye photo? Et vous manquez à dire respect à Kofi Olomide. Botuna botuna Angelo Central, botuna Vego Vego te mascotte. Après botuni lisusu zali na mona mvama. Oyo asolaka na Belgique. N'importe quoi. Na mo coordination nini? Ntongo ndoki baconférence, nakenda conférence mposa Kofi ya 13 apôtre, ye azalaka. Mais boyebanaka déjà, bozala de ya famille. Azalaka yo na conférence de presse na to tiango, eh, tiango to tia pause, il a lukela biso conférence de presse wana, tia na émission soki azalaka. Wana eza mpe ya kala. Kasi azalaka te, eza ya kala, me azalaka te. Onga kuna ota Madagascar, me invitation ezelanga na ota Madagascar. Oyamba Merveille Rambaso, me invitation ezelanga nga na ota Madagascar, na invitation na nga na kiti basi na kokoma na komba esinga eza lobi na koma apesanga invitation na porte na kota. Faut demander, vous manque à dire okosa kaka. Mais boyebani mpo yo nde oprésente biso ye mpo sans yo peut-être tolinga toyeba ye. Problème te, moi so moto aliboma bombana na bilamba ntango atika moto bocomprendre niveau na ye. Moi, je n'ai pas le temps, tellement que moto ami mo mosu omiyeba te, mo motu so okufa bate kokufa e monga aza so navandi boye, tozala entre biso na mosu bagrâce ya boso na moya ya na mpiaka na bia ya onzere nga na okoka te ndeni mwana motu mosu oza bokoki okufa momonaka nati wa danger te si okanga bato bandoki komaka. Moni Grâce ana moto bakisi omona mingi otulanga ne lokwa Grâce ana makambo na ye avoyage azonga na makambo na nga tovivre bien, mais se tomeki na nde tozala na kii bongo moko azanga 100 dollars, moko asimba 100 dollars ndoki. Sikoyo Gloria, soki totali parmi baraison ne apusaka, alobi akanga message na yo na telefone ya Roger Ngando. Mpona publie yango te ti lelo mpo olobaka na opublie yango apublie ken ndenge nga nazala bonaka neti message moko ya Gracia ya telefone ya mobali na nga transfert liboso omoni loka liboso natina na telefone na nga tia. Ndeni nga nde na boye déjà po tozala na clair, Glo ya master na nga, nga na master ne Glo oza numéro ya telefone ya mobali na nga da te. Bango ezaki ndeko na oza na telefone na numéro ya telefone ya mobali ne te, parce que andeyaki ndoki to bafille ya média. Na ndeko ne alingaki moto ya média. Oyebi mibali aza moto ya média. Semeur de trouble to na ba mobali na oloba mobali, s'il te plaît, ya Roger, c'est mon vieux mobali. Siko place nini atiaka yo oloba mobali oyo ovanda na mobali malibanda alali 2 jours, ovanda na mobali mokende olia dendo, osombi dendo na balabala olie. Olobaka na mobali. Sikoyo balobaka Roger Nganda coiffa ba fille tout internet ndenge boza boye ba conscience na bino. Roger en fait ayebi ba fille coiffa déjà. Ngai ya Roger nayeba parce que à l'époque bandu bima na cousine na ngai na poso tanga ndeko na ngai te na TV. Ya Roger sortait avec ma cousine donc vie na ngai o comprendre. Wana combien des années passées? Banuka bongo na na poso apesa ba détail te. Na biso ke yo soit disant vanda mwasi ya libala mais okenda osomba dendo osombi nini likayabu na kwanga libanda oyo banda olia kene tosala ba jeu omoni so okomi l'échec na vie okomi ekomisaka bato ba aigri donc aigri okomi na kanda osomona moto asala video abisa motoki ya mpiaka. Yo prononcela Roger je t'aime te. Oyi moto aloba nono mamu na olobaki pardon kokende na bongo te moye motoki ya mpiaka donc fi mwa boye oyo ovandi omeli diamba na legende makasi na moi ebima lelo ozwi telefone na bandoki po image wana deja eza ya telefone na bandoki donc nandimi te ke naoyeba te image nayeba te eza ya noir blanc fe naoyeba te image wana ya bandoki bolambi fufu nde bolia bafi oyo adejena te fi ya fufu na ntongo fufu ya bandoki na mipanza bandoki bomeli botie bakwiti oyo ovandi olati liputa na tolo obimi loka ngulu amatama loka oliaka basaki ya mungwa ofuni oloba bamadamu bako bando futa ngo na fin du mois. Mais des Faut profiter na faiblesse ya moninga. Ah, Mais oui aza na faiblesse po afutela studio yo nakota ndako no ebangisa ngai peut-être boprofite na faiblesse lobi ya mutu mpe toyebi te quand même. Crédit oyebi grâce. Zela olobi. Alobi ya madame o mambo alobi lelo. Mibali azwaka mpe ya niveau na bino te. Mibali ni azwaka moto ya maboke. Mobali azala alinga mpena ndeko na biso akufa wana théâtre alingi ye sikoyo. Pe ya son âme Joël Masirika. Comment olingo mikomisa mbanda moto akufa wandoki omoi libabe. Mpe ya sonami na nani? Babe ya Te na- Joël Masirika pe ya son âme. Ah, te botika nani. Azalaki star eh. Asala koma koleka koma asala etape na ye. Aningisa loka Joël Masirika ti lelo na nzonzinga. Donc ye nde aremplaça mobali na ye. Abongo ti olieba deja. Oh, bozobangisa ngai. Oyebi teke papa mwana wana Joel camarade na nga wana azalaki mobali na biso. Bozobangisa nga kasi soki ye akoma obima na bon nayebi te ah. Yaka moto masebe te Christian. Bango nene bayaka o eh o o o o eloko te ken toyebani. C'est une fille qui souffre en fait. À souffrir hein. Sérieux je te dis la meuf elle souffre. Abimi non l'échec. Ya suka l'échec. Donc naza na ana ba problème ebele na mutu na est-ce que loka mutu bakwiti oya ba no finga gloria tozonga fa na ninga normal. Est-ce que mona na ko finga gloria? Bayebani makambo. Mama oyebana oya problème to fingi ni ndenge. Bafinga mutu. Toyeba nani secret yango ba 4 secret ndako nganga ngo mpe bobimisa mpe kaka mbala moko nafinanga. Lelo tokomi ke nga ntina koma na niveau lobake no moto wana alinga mibala kisi parce que seke naomitiela balimite nga jamais loka Gloria alati babijou ne nafana na kona bake no Gloria Gloria so alata bijou parce que eza eza bagoût ya Gloria on doit se le dire alati mbongo mais goût na ye nga peut-être goût na nga ayaka nango bijou te apesa nga conseil comme tuna comme defa apesa nga conseil naki osomba babijou na banika eh Gloria ok na lelo kutu lelo nayebisi mama nga si mama samedi na obenga Gloria kotika nga nakoma na olata mpe ba or yango nayoka ndenge nini esalaka. Nga natuna question eya na ndeko moko.